Nazongi lisusu mpo nayebisa bino ke Kuli Media TV eza mpe na page Facebook nango. Page Facebook Kuli Media TV, bokoki mpe kotalaka yango de temps en temps ou même souvent. Bokotaka na page wana Kuli Media TV, eza kombo ndenge moko na chaîne YouTube na page Kuli Media TV, mpo bozwaka mpe baélément nyonso oyo tokobanda kotia en ligne. Mpo soki élément ekoti en ligne, bokomona yango mpe na page Facebook. Comme ça ekopesa bino mpe ata notification eza te, mais au moins obanda komona baélément na page na biso Facebook Kuli Media TV. Video Muzungu, yebisa Marie Laure toza déjà awa, tokiti déjà mabele, bato baloba ye trop. Mais toespéraki na Nzambe ya prophète Emmanuel Dodi oyo alobaki voyage eza na avril. Toespéraki na Nzambe yanaki ya kosala vie na nga. Deo Muzungu, grand prêtre, ye moko ayozwa nga awa, toya na kati ya aéroport. Donc toyeti. Toye grand eyo. Donc babi mokonzi ya baréalisateur tout ya mboka oyo. Donc ye mpena soki wana na fête, oza na manifestation, soki oluki ye te, mobulu fe. Deo Muzungu, Nikima, Nicolas Mabaya, Niki Mange. Donc soki omozwi ye te, mobulu fête no mobulu. En tout cas, vie na nga Zoro Mabiala, sœur na nga Marie Laure, toza na vie na nga Deo Muzungu awa na kati ya Bela. Donc defa te. Qui a dit que Ken Piana akoya susu poto te? Vie na nga Deo Muzungu, nakende okutana sikoyo na Fally Ipupa lelo kaka. Bosabonner ebele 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 na Kuli Media TV, votre chaîne YouTube, po boencourager biso totravailler encore plus mpo na bino, topesa bino baélément ya kitoko. Video Muzungu, yebisa Marie Laure toza déjà awa, tokiti déjà mabele, bato baloba ye trop. Mais toespéraki na Nzambe ya prophète Emmanuel Dodi oyo alobaki voyage eza na avril. Toespéraki na Nzambe yanaki ya kosala vie na nga. Deo Muzungu, grand prêtre, ye moko ayozwa nga awa, toya na kati ya aéroport. Donc toyeti déjà, toye grand prêtre eyo. Donc babi mokonzi ya baréalisateur tout ya mboka oyo. Donc ye mpena soki wana na fête, oza na manifestation, soki oluki ye te, mobulu fe. Deo Muzungu, Nikima, Nicolas Mabaya, Niki Mange. Donc soki omozwi ye te, mobulu fête no mobulu. En tout cas, vie na nga Zoro Mabiala, sœur na nga Marie Laure, toza na vie na nga Deo Muzungu awa na kati ya Bela. Donc defa te. Qui a dit que Ken Piana akoya susu poto te? Vie na nga Deo Muzungu, nakende okutana sikoyo na Fally Ipupa lelo kaka.